année na bino nyonso balandi ya po Congo Mag topesi bino merci lisusu pour na confiance fidélité oyo bozali ko renouveler na kati ya avion ya information to mata déjà elongo na bino po na mokolo ya lelo. Fongola magazine on a kotalisa bino te mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi azali ko continuer tourner na ye na ngambo espace Grand Kasai azali kutu kozelama na ngambo ya Kananga boyebate Félix Antoine Tshisekedi président de la République akutanaki na ba réalité ya batoyo ba détourna na bango mbongo ya banzela botala kutu chef de l'état ye moko akangami na poto na motuka netande botindika. Tellement que objectif ya descente na ye kuna na espace Grand Kasai ezalinde ya ko se rendre compte na évolution ya misala ya projet Chilejelu sur terrain nde mokonzi ya mboka aponaki nanu kosala mobembo na nzela ya se pona kolongwa mbujima ikino kokoma na province ya Lomami précisément na ville ya Kabinda wapi epai chef de l'état akutani na ba réalité ya kokanga mapenza na potopoto veut dire ekomaki nde ya tindika Chakal, po, eta ya nzela oyo, kaka ndenge bokoki komona ngo na bilili, moyen kutu tolo bakeza ya kobeba, ezate, tika tolo bakaka kezande ya kokufa pamba te, nesika ya kosala 3 heures ya voyage, mokonzi ya mboka beti 11 heures du temps mokoka na nzela kokamwa, veut dire, alongwe mbujima ina 9 heures, pona kokoma na kabina na 20h na butu bipai wapi population très patiente bayambaki na esengo nyonso na yango tango azwaki maloba le garant de la nation Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayebaki nanu na ko rappeler programme ya construction ya infrastructure pamba te ya ngonde ezali très nécessaire pour na développement ya province oyo kasi compte tenu ya ba réalité oyo akutani nango na nzela Félix Tshisekedi atalisi que mutu nyonso oyo azali impliqué na détournement ya misolo oyo ezali destiné na projet Chilejelu aye bango kaka malamu ete mukwata ekosalema na ndenga kosakana te donc ebele bakolia vungule na prison. Martin Fayulu Madidi a salibongo adresse à Monene sur le tas de la nation. Bino moko landa ba détail na commentaire oyo. Très chers compatriotes, nous voici à la fin de l'année 2021. Une année qui s'achève dans la douleur, la souffrance et la misère pour le peuple congolais. Mais aussi et surtout dans la crainte de voir notre nation disparaître. Le 25 décembre dernier, jour de la nativité, la ville de Beni a connu une explosion qui a tué plusieurs de nos compatriotes. L'horreur de cet acte odieux est venue se greffer aux tueries et massacres enregistrés dans la partie est de la République. Je présente mes condoléances à toutes les familles qui ont perdu des êtres chers cette année à cause de l'insécurité généralisée. Cette clique prend plaisir à tromper l'opinion avec des slogans creux et des promesses aussi longues que les kilomètres parcourus par Magellan dans le néant. Mes très chers compatriotes, alors que le fonctionnement de la Cour des comptes est paralysé à dessein, l'inspection générale des finances, IGF, symbole d'une lutte cosmétique contre la corruption, sert de paravent à un système de pillage institutionnel bien rodé. L'appareil judiciaire demeure aux ordres. Les députés nommés et accrochés à leurs intérêts personnels marchandent de manière éhontée leur collaboration à coups de jeep et autres dessous des tables. Au même moment, certaines confessions religieuses se mettent regrettablement au service de cette mafia. C'est scandaleux. Affaire ya dépassement budgétaire na kati ya présidence de la République. Ode pazali ko senga na cour de compte a audité bongo IGF bolanda ba détail. Kaka ndenge papa wemba bakaladi ya kuba le kuru yaka aloba, même les observateurs sont observés. Bande konangai boy bake ezali ya koyinda mabe pambate.
observation des dépenses publiques ODEP na Mukuse azali kosenga audition et inspection générale des finances ezali kolansama gestion na bango au quotidien mingi penza na lolenge inspecteur ya IGF bazali kosala ba contrôle sur terrain na boyende IGF ekomi bongo cible ya ODEP. Donc mutu oyo alandelaka batu ye moko mpe bazali kosenga balandela ye pona yango ODEP na ba mouvement citoyen bazali ko recommander audition ya IGF kasi yambo ya kosala audition yango bazali kosenga to pe ko solliciter organisation urgente ya prestation de serment ya ba magistrat ya cour des comptes ya koeba ezali ke nyonso oyo ezali kolansama affaire ya Veridos wapi epai mokonzi ya IGF Gilles Alingete azalaki cité talati na confiance nyonso batu bazalaki bongo kopesa ye nyonso ekwei na mai ki mosantu o azalaki na yango ekoti zelo awa ko baduti ekoti IGF azali lisusu kosala confiance te alors que espoir ya bana mboka ekomaki bongo na IGF est-ce que musala ekosalema lisusu malamu to pe ekomi kosenga mutu mususu na mutu ya IGF ya koyeba ezali ke baduti oyo nyonso ekoti kolansama libération ba détourneur ya misolo ya l'état pe lisusu lolenge banquette ebele esalema kasi suite na yango etikala kobima te kutu nanga mususu bazali kotalisa ke IGF asimba bato ya union secrète donc toloba ke IGF ekoma na yango na système ya 2 poids 2 mesures ba protéger na ba non protéger awa ekomi boye dossier oyo tozotala pe tozolandela avançons seulement polobi ekoleka lelo ba départ esili te ezali ko continuer na kati ya PPRD Théophile Mbemba alongwe officiellement pe atindi mokanda atalisi azali ko sala bongo parti na ye boyebi te PPRD parti cher ya Joseph Kabila Kabange ancien président de la République bato bazali ko sila kaka lobi to koyoka o akoti pe union sacrée. Théophile Mbemba Fundu abotama le 16 mars 1952 na Popo Kabaka na province ya Kwango oyo azali moko ya ba cadre na parti politique PPRD kasi alongwe officiellement na PPRD po na kosala tope ko évoluer na parti politique na yemoko oyo ebandaka ko exister depuis le 25 décembre 2001 kasi ezalaka nanu na bato belete parce que yemoko influence makasi ezalaki nanu na PPR2 na maloba na yemoko Théophile Mbemba tosangani na ba compatriotes congolais ebele po na kotombola tokola musa Alliance pour l'alternance et le progrès. Depuis le 25 juillet leki le professeur Théophile Mbemba a dénoncé complot moko et salimaka contre ye et pa yabana maïna ye ya PPR2 wapi pa ya tangaka kombo ya Obemina kuna André Kimbuta na koyiba ye victoire na élection po na kopesa yango na mutu mususu donc ba yibaki ye ba voix bosimba pe boyeba ke Théophile Mbemba a occupaka poste ya gouverneur ya ville province ya Kinshasa na 1997 wapi azalaka nommé pa ya Musée Laurent Désiré Kabila. De février au juin 2001 a komaka directeur ya cabinet ya ex-président Joseph Kabila Kabange. Na 2002 a simaka poste ya ministre intérieur. Na 2006 a yaka kozala élu comme député national. Le 7 décembre 2014 a komaka ministre ya enseignement supérieur et université. Kasi po na parti politique na ye Alliance pour l'alternance et le progrès a lobby cette fois-ci a azali penza kotiela yango mayele parce que na ba élection ezali ko na 2023 il faut parti na YP et za na ba député ebele. 24 heures avant Tokota 2022 o moto nyonso azali kozela mona ndenge nini koleka bateki nazando kolela se kolela balobi bato nyonso basombaka bane nyonso baleki baza wapi ebele ya batu bozali komona boye boko samate mingi kati na bango baturiste kasi basombi bazali te tozali na zando monene na quelques jours ya bafeti ya bonane kasi kokamwa na munoko ya bateki loyembo semoko koteka ezali te donc featuring ya frère Patrice na frère Matou Samuel veut dire nzolele na nzolele alors que na ba moment oyo ya bafeti ezalaka nde sepelas na ngambu ya bateki surtout baye bateka kabilamba na batu o bateka kabiloko ya kolia pamba te bateka kana ndenge ya kosakana te kasi bota la ndenge
biloko etuli bango akete telemi bajin mutakosomba azalite kasi nakoyoka bango koloba bamona na bango babona ne kasi yambala oyo ezali nde somo mbongo ezate bango basi bambongo na bango baosala bamakambo na bango ya babota na bango ya minene minene biso tokosusi toteka te toana eloko te boyeba na ntongo bosongi boyeba na ntongo tipoka bosongi booteka eloko te feti nyonso ndenge eleka oyo nde feti ya mabe oyo ya suka mbongo eza te bato baokota te bato baokota zandu baa na mbongo te so bake bomba mbongo wapi toyeba boye etalisi ke makambo ezali kotambola malamu te na mboka na yango bakonzi ya leta na programme na bino ya le peuple d'abord botala esika nini ezali kosimba te po population asepela avançons seulement polobi ekoleka lelo. Tokei bango na commune ya Mongafula na localité 555 na kati ya quartier Mitendi, mode de vie ya population kuna po Congo mage constaté kaka bino pe botala pasi milelo na milelo. Borelo Luzolo po na ba détail. Awa tozali na quartier Mitendi na localité ya 555 na commune ya Mongafula. La plupart ya bandaku ya kotoyo ezalaka kaka ya manzanza to pe ya batol ndenge kaka bozali komona lokola yango nde bandai ko dominer ba pesa mala moko localité oyo komona yango 555 biso soto yebi ndenge basani na bakopo ya 555 ezalaka. Kasi lokola batu ya ndenge na ndenge bakoma kotia yango misu banda coupe ya ba brique ekomi kotongama. Kasi kote oyo ba souffraka makasi na ba problème ebele ba problème lokola eau potable ya régie des eaux ezalaka te mukolo lopangu oyo kutu na prestige ya kotonga lopangu na ye atiaka robinet kasi depuis atia yango kino lelo yo ata litanga moko ya mai nanu etanga te bamelaka na bango mai moko oyo ebimaka na mabanga yango nde mutu ekoma kosunga bango kote ya courant SNEL mawa na mawa kaka quelqu'un ndaku nde babendisa courant botala ndenge balekisa yango na kamwa bambu oyo epuis singa yango ya dedemi oyo penda soki kaka 3 parcelles etie baresho singa zenga awa soki 19h ebeti mutu nyonso na palais parce que niveau ya molili ereniaka kote yo ya forêt équatoriale kutu bien et comment na ko créer ben sécurité ali sécurité parce que la plupart ya ba criminels ba koma ko na koboma na kuna soki basali ba crime oui tout banga ya mwezo monana ezo bima banga ba fondé te eza ko fondé te parce que c'est ça yango ma ezo bima comment eza naturel. Oh, et provoquer maladie, non, et provoquer maladie, mais il a maille, non, comment, il a bien protégé. Population, il y a 555 na Mitendi. Ba sengi kaka na ba autorité compétente, boko tisi la bango courant na mai, po na ma développement ya quartier na bango, parce que bango pe, ba na ville province ya Kinshasa, donc, ba na droit ya ko bénéficier na makambu nyonso lokola ba quartier mususu, ba vivraka. OVD na commune ya Makala bazali kobelela yo na Pongunza depuis ebeba te lelo leta nango ekoma penza pasi bazali kobelela yo OVD yo kama wa po population ya Makala bazali penza na pasi likolo ya pont oyo bakolekela wapi Thierry Kelekele pona ba détail. En tout cas likambo ya bitongele mwanza ya OVD awa na ville province ya Kinshasa pardon et komi kopesa pasi pe mawa yango toza komi tuna est-ce que baza kosala yango na nkoto pe kaka imprudence tala neti awa tozali na Pongunza sur elengesa na commune ya Makala selon ba information tozi sur place ezali ke nzela oyo babongisa yango kobanda le dessin kino kokoma na wenze ya Makala kasi awa na niveau ya pont batikala kosimba soko mokete conséquence nango sikoyo botala bino moko ndenge mituke bongwani babato veut dire kozinda autorisé awa na ndenga kosakana te kasongo yo kutu pona ye shwa ezate angumbi kaka mbati na ye po aleka na kaka na kati ya mai yango
po moya mata na pusu ye moko mitindika ikeleve koto yo pe bayaya ya kwe oyo ba créer libaya moko na mopanzi pour que batu balekanaka mais na système kaka ya kalai ngangu kalai technique veut dire pour le kana awa zalande na 500 francs na yo na maboko soki pe oboyi osinye kaka mayango okoti po olekana yango population ya makala babeleli boyi mais pour ezana se papa gouverneur gentil soki mosuli mpo esila esalama te koto ekozala na pasi complexe na nini nazala mpona oza moninga kuna milio nini naza boasilika fort po nzela oyo banda baloba basala yango oyo basala yango bate ta neti tooblige so neti tootambola na mai efo kopesa ma coup de gaz po camion ekota mai te se ekoti mai mabe fort na lopoto balobaka toujours mieux vaut prévenir que guérir na yango tokosenga na baagent ya OVD oyo basali nzela elengesa soki boprevenaki na ka oyo mbele tolingaki tosuka boye te kasi lokola pesi ekomi boluka bosala oyo esengeli kosala pour que population ya makala babima na calvaire oyo po boye penza kitoko te. Population ya Zamba Telecom na kati ya komini ya Ngalema bazali kolela pona nzela oyo ebeba tellement te bazali lisusu na possibilité te kutu mai na courant ezalaka nango te bino moko bolanda ba détail oyo bozali komona boye ezali oyo boyokaka na nsango babengaka Zamba ya Telecom donc bo comprendre mbala moko ke tozali na komini ya Ngalema kasi tika na bino eloko intéressé biso awa ezali condition de vie ya population ya ngambu oyo kaka ndenge bokoki komona yango na bilili awa lisolo ya courant babetaka na bango yango te pona ngam na bango courant mapapa mai kutu bosana régie des eaux na ngambu oyo ekota te ebongo pona banzela wana kutu nde balobelaka yango te botala lolenge banzela bazali na yango ebukana epai mususu ba érosion donc pasi pe mawa na micro apo Congo Mag boka communication na bango kotisanga na ndako ya Gentili Ngobila na ndeko Eliezer Gentili Ngobila tango peuple bimaki kuna bayela kiso mama ya moto balaki kuzezene pona nini pona nzela oyo bapesi yango kombo boulevard Fatiti na pompage mais jusqu'à présent ta sini moko tozomona ki babanda o misala ezate vraiment ezosala population ya koto bien surtout ndenge bamvule zo banda boy donc l'état congolais vraiment zo ba disposition sur ma biso to asela biso nzela ba mama ba papa baza koto bazo souffrir na ninga kosala j'espère que moko bomoni libulu donc libule umeli donc auto singa na l'état congolais za na mawa population munene za koto na Zamba Telecom na batale la biso vraiment libulu ozo souffrir biso na ninga kosala et kozala malamu soki bakonzi ya ville bokanisi pe kosala quelque chose pour la population ya ngambu oyo mwama yekota courant pe baso banzela ya malamu po lolenge oyo pasi pe mawa neti kaka bazali na ba village alors que bazali na kati ya capitale boye kitoko te avançons seulement polobi et koleka lelo. Le général Silvano Kasongo azali bongo kolekisa lisusu message oyo pote ba pasteur nyonso ya mangongi bayoka basengi na ba pasteur nyonso oyo alingi kosala veillée de prière aleka bongo na hôtel de ville azwa bongo autorisation spéciale pour ceux qui ozuite bozobelela nzambe la police pe ekoti e bwili bino na bakiti bona na ba détail oyo boré le luzolo. Chaque le 31 décembre ya année nyonso ezalaka ya koyinda na l'église de réveil ya République démocratique du Congo na kafuma na ba veillée de prière o esalemaka ezalaka occasion malamu pona bana nzambe bapesa action de grâce na bango ndenge tata nzambe abateli bango tout au long ya année na ba maladie ya ndenge na ndenge malgré bitumba ya famille ba problème financier na ba problème ya mabala oyo tungisaka bango mikolo nyonso kutu pona le 31 décembre oyo bana nzambe bazalaki déjà motivé ba bongisaki déjà na makinu ndenge nini bakonyata satana mukulu ya le 31 décembre. Pendant le 31 décembre oyo, le gouverneur ya ville ya Kinshasa Gentili Ngobila na le commissaire provincial ya la police ya Kinshasa le général Silvano Kasongo balobi boy
pour la veille mortuaire, pour la veille des prières au Bassaka chaque fin de l'année. Mbalo mon conduit gouverneur à lobby, veiller des prières et c'est une cause de dérogation pour l'ailleurs. Ce qu'on a dérogation là, ça va. Ce que les athées comme ça la veille des prières. Attends, on va communiquer pour ça à l'hôpital. Et talibino, police a quoi au Tchaïno Maboko, na matériel labino, na babaf, to kangango. Si mango pour le bateau tout ça bandoki, pour le bateau chaque jour bino de bandoki, parce que le bateau c'est une bête comme bokate. Bino moko boyoki décision ya autorité ya ville oyo akocha mutu makasi akomona mukamate, c'est-à-dire akomona makambo na ye et puis akokende kopesa rapport epa Eli yana mose akomisa yango epa tata Nzambe po ye awa na mokili azwi mukamate ndenge kaka balobaka la loi est dure mais c'est la loi. Babongola bango bakombo ba mama bayibaka bakoma kobenga bango ba mama Kingabo ba mama Selemba o baleli na wenza masengi nini ezali kosala te ba mama baniokola ka bango boepo bango mosala na bango koteka me bango bayaka pona koyiba pasi ya kosenga pasi tika na milukela ezali bongo idéologie ya ba mama ya Selemba o baboya na bango vie ya sombelanga pesanga pe kabelanga yi veut dire vie ya kisopeka Talatina bapona na bango kokataka pongi tongo nyonso na ba 4 heures pona kokende kolukela mabota na bango moyen de vivre na lolenge onde wenzi ya masengi na Selemba onde ezali esika esungaka bango pona kosala ba activité commerciale na bango kaka ndenge boki komona awa na bilili boye batanami awa ba mama ya ndunda ba mama ya ponduna ba mama ya kwanga nyonso oyo ezali se na susise moko ya kozwa quelque chose pona mabota na bango kasi na koyoka bango koloba bazali kaka ko déplorer lolenge bakoma victime ba mama Kingabo oyo batonda misala mabe pe bakoma ko nyokola bango na ndenge ya kosakana te. Mama Kingabo bayaka ndenge ni bayaka asala kayema ko te asala ali ba dango ko yaka mbure hote tena pesa kingo dango baluka bogo na pesa kingo te na pesa kingo pa mutu na hizo sala kina hivi baluka mbongo basala commerce balesa bana ke bayibaka mibale ya bato na mibale ya bato yango bazozwa malade tozokende na voyage tozonyokwama ale suka baya koyibaka biso pona nini papa fazala bazalaka na kisi bakingabo wana omona ozokende kaka boye bakati osaki te batuti yo kaka mbongo limu mama wana baza bamama oyo balinga kodébrouiller te fallait basala bamama moko bayika mpiko na kodébrouiller comme misala etikala sui te bamama nde bakoma bapapa na kati ya ndako omoni do bamama bakoma kobima tongotongo atiki papa aladi alors omoni sikoyo bamama na fallait basala makasi balanda baninga ndenge baninga oyo babimaka tongotongo ake kotswama mpo na boulangerie tongotongo aye kokana biloko na kati ya parking ozomona ezala ndenge wana mais bamama na bali kodébrouiller te baloba na mutoki na yonde okolia bamama Kingabo pardon na sengi bino botika misala mabe oyo boluka misala mususu ya kosala pamba te balobaka 99 jours ezalaka ya muyibi pe mkolo moko kaka nde ezalaka ya propriétaire donc bamama bomitikela na bino po soki bakangi bino bokolela na munoko mboka mama fuidi mais ekozala trop tard avançons seulement polobi ekoleka lelo. Gouvernement ya Sama Lukonde ba warrior ba prometaki na population biloko pendant ba fête kokita mais sur le terrain ils ont le contraire pour na nini bolanda population congolaise en général pékinoise en particulier bazalaki très attentive pour na vivre réalité ya ba promesse oyo gouvernement ya ba warrior et ça là pour dire que na période ba fête oyo ba biloko mingi ya première nécessité et kosomba mana prima ngondo veut dire na moins cher kasi tango caméra ya pro Congo magekitaki na terrain bondi melanga que ma papa donc biloko eza toujours na prix ya likolo kasi eloko moko kaka o esaline tikokita muke eza kaka ba chenchar po yango nde ekoti baton na baton kasi atako bongo ba mama ya wenze bazolela kaka
maluva ngote ebia ngote lemba lemba ila mkole ta oye bangote te ba nini olia kaka bana ba eza nini mitoaka mikongo oyo vraiment tokolamela mobala otiele na sodelia biloko nyonso ekiti nango te eloko ekiti na yango yango ka soso eza na valeur ya 8000 francs soso mokolama biloko batindeli biso ka yango oyo bomona me babike eza ya mikie oyo eza na valeur mo ya 18000 na 23000 eleki cher oyo eza 14 plus ekoza na valeur ya 23000 oteka biloko mbongo emonana te osombisi na cher me mbongo emonana te oselo te kasi bashencharango soki mpe otali malamu na batarif okomona ke batie prix kaka na place ya oyo ya ba 16 plus donc na ba 20 plus na ba 25 plus tango mosusu balongola biso na liste ba warrior nzokande batone ebele ya bashenchar oyo boyela biso eza kaka ya ba 16 plus en tout cas makambo ekomosalema na mboka oyo etindi tina baba alobela yango na mikro ya Pro Congo Magazine. Na boye tokosenga kaka na bakonzi ya mboka boye bango malamu ete balobaka la promesse est une dette soki okokisi eloko lakaki na population te yeba etoza na nyongo kosalela ngo soki pe ozomona kozokoka na ote papa depose na yo kaka bik zonga na ndako na yo okende kosala makambo mosusu. Message de vœux ezali bongo ko continuer toujours na kati ya Pro Congo Mag mokolo ya lelo ba téléspectateurs na biso ya minene ba salaki bongo ba vœux na bato oyo bolanda. Meilleurs vœux à tout le monde, meilleurs vœux à toute la famille. Je vous suis à partir de Chikapa, raison pour laquelle j'envoie mes meilleurs vœux à l'oncle Benjamin qui est avec vous là-bas à Kinshasa. Et meilleurs vœux à toute la famille Massamba, famille, et toute ma famille qui se trouve à Luisa, Kananga. Et meilleurs vœux à tout le monde qui se trouve même en Europe. C'est moi, Félix, qui vous salue. Ouais, bonne année 2022, la président de la Fachi Béton. Bonne année 2022, la gouverneur Gentini Ngobila, en tout cas au Baramboka. Le 31 décembre, le 1er janvier, votre cabinet tous à la Thalès de fêter bonne année et le monde a bien et au salaire bien. Merci beaucoup. Bonne année 2022 dans la Congolais. Nous sommes, il y a ville, province, il y a Kinshasa. Nous avons des retours à la province. Bonne année à Bino et Moana. Nous avons hérité Kapuka. Force tranquille. Merci beaucoup. Bozala ke belé na kati ya avion et information à mokolo alelo to pesi bino merci parce que sans bino Pro Congo Magazalité avec bino nde Pro Congo Magazali ko panza na sangweza ko kende se ko kende na lito ya moko na moko po na ko beta lisolo ya magazine na bino o epesa ka bino ba information en temps réel ya maramonion sezali ko likaramboka to kutani lobi po na ba information mosusu mais sinon pona bato nyonso nano batindi video ya ba vete bo continuer kotinda na WhatsApp ya Pro Congo Mag tokutani lobi.